Ke basai baninga na basai na nzambe na zo senga bino bo rejoindre de biso na site oyo gimba yo je crois ezali po na promotion ya moko na moko na za sur ke okoza la oza na grâce mais le roi grâce za o batama mouta o découvrir en azate grâce il faut pas être kalaka en église na yo monde entier dans mon kili mumba baza besoin ba pas vivre ba effet ya grâce o ezali ko na o onza masale yo ya bo bata mate bo bima bo contacter pasteur Sami je crois a rolex abino pe na site pour la promotion pe ya ministère na bino examalam nzamba opambo la bino.